Exode 20, verset 1 à 5. Bongo, azo abiso akomisa biso bana na ye.
kasi pointe ya kwa ukoni za miso bana na ye esengela ki toko ka ozala pelo kola ye ya mwana mwana kite apesa miso mbeko ya mwapesa miso mbeko wana tota mbaba ya mwana mikono nyo sopeto sale na ya mwana toza la pena kati na mbeko mwana tesuri toza na mbeko toko sala oyo ya linga mbaba data mwana toko reflete ni imaji na ye toko za la pe nene suri batale babi ya mwana oyo tata na ye nani tata na ye etel nene ba episte biso toza bana kwa basi mwenye mwana bana kwa basi mwenye mwana baza bana mbeko ba kunda kate ba ima ba biloko wa batite ba swa na kate ba sala ba wande ya ba master kate ba bina kate nene kata ba pata biso kwa sala ba wande biso kwa toko sala mbote ya mwana mbeko kwa mwana mbeko mena verse 6 kuna na lobi que la prophète a cité dans verset 6 et dans verset 8. Dans verset 8, il y a dit que les choses sont mon collègue. A pamola ki ama pulisa ki ama pulisa ki ama mkola busan ya mwana biso esteneli toto sama mkola yenga mkola yenge za ni mkola mnene kwa kateza mkola ya busan ya mwana toko sala kisala la biso mkola motoka so kia kwenye mkola yenga esteneli tosa kaka oe za liya ye liya ye ni mkola kate toya tosa mana tosa ndola ye to kumsa ye tosa la misala na ye ni ke pesa pe ni so te ko la yenga to sa la musa atam mo kote eza la ba na tuta ni sala eza la ba pa na biso eza la mo ru ko asa la pa na biso to sa ni se musa la te e ya wana biso pe to sa la ko la yenga te ya wana ko la yenga se ni to to sa mo to mu sa la to le ki na matea na biso na mkolo ya nyeyo yenga totali na mkwada matale liso na mkwada ya Galati Galati 1 verset 6 kuna bazo yisa biso balobi na biso boye totali na mkwada Galati balobi na biso boye boni boye bozali basoba mobati molimo ya nzambe po tosa na nzambe topo osalelaki ye bolamu yango apesaki bino molimo na ye ebakuli biso motuna wana eske molimo ya nzambe tozwaki yango mpo totosaki mibeko na ye mpo totosaka to tosalelaki bolamu yango wana alobi teteki apesa biso molimo na ye eza bongo te tozwaki molimo ya nzambe mpo nzambe ye moko alingaki biso aponaki biso tozala basali na kati elanga na ye empe tozala bana na ye yango wana azwaki molimo na ye apesaki biso molimo wana ezalaki epote tosalela ye tosala ndenge ye alingaka totambola na badirektive na ye oyo ye apesaki biso ndakisa lokola ndenge abengaki biso nyonso toya apesaki biso baprincipe na bametode oyo tokoki kotambolela yango biso koko toyebi baprincipe oyo eza na kati ya lingomba na biso ete tozala boye tozala bana bolingo tolingana totosanaka epui totosaka mpe mibe misala mpe tosala e baprincipe oyo yali ete kosala boye te bo na bametode oyo ya lingomba na biso toyebi yango biso nyonso ndenge tozali me bayebisaki biso tete tosambisanaka tolinganaka totokabwanaka tolobaka te baoyo nde bango bakoki baoyo bakoki te eza bongo te bayebisaki biso bongo te ya mwana biso esengeli tozala lokola bazoba te ndenge na Galati bayebisi biso boni boza bazoba boye bazoba wananga na koloba biso toza bazoba yo na koni bisukako oyo pamba te soki na tali na mokolo ya lelo oyo biso ndenge epa touti nde tozali na baforma na biso ndenge epa touti ndenge baformaki biso ndenge batambisaki biso na maoyo nyonso tu
ba directive ba pesa kibiso ya ngote tozana na mukola leo ekuta ba papa na biso ba yebisa kibiso nyoso ba banda kina kibiso ba bombe ya kibiso ni tambo kote ni kolona ni kolona dai kote ya kibiso ba yebisa kibiso kebosa na mulimo kwanza na bomoko bino nyoso tu et bino nyoso tu bozali bana na tozali bana na bango ali bino nyoso boza bana na ngai na kabola bino nyoso lo moto mona ki lege tozali na bapapa bakabola ki biso te biso nyoso bazali kuyanda biso kana ndenge moko ango kosala eta mamabe papa sindike bio mais soko yo kosenga bolimi bisi akoye biso kozongela lisusu te mais biso nyoso tu papa azali kuyanda biso alingaki bango nyonso ezala oke pa papa oyo ezala oke pa papa mosusu distinction ezalaki te soki kaka otosi ozosala ndenge bapapa batindi papa akoyango azali kolinga biso nyonso mokabwani ezalaki te mais nsima yango biso totikaki kokabwana bapapa bayebisaki biso boye balobi te bozala bomoko pamba te bino okobikisa moki kozala mokumba monene epesameli bino mokumba ya mokili epesameli bino epesameli bino pamba te pamba te ye moko bango moko baponaki biso ya solo soki totali na mokolo ya lelo mokili ezali monene mokili ezali monene bato mpe bazali mpe ebele kasi ekeke na ekeke nzambe asalaka likambo na ye na libota oyo ye aponi na baoyo ye aponi yango wana biso mpe toponamaki aponi biso tozala libota na ye tozala na ye elongo e aforme mpe biso alobi bino nde bokorepresente ngai aye koyebisa biso alobi na biso bokende na mokili mobimba bopanzana bokende bokende koteya sanga papa sino kibango bolobe ete papa sino kibango molimo osanga ya solo atindaki biso pamba te yango akotinda biso aformati biso biso nyonso toyebi yango tokotaki baswire papa akotisi bambuta baswire bambuta bakoti swire ti esili papa ayebisi bambuta swire sikoyo ekomi mpona balimi e biso nyonso tokotaki swire na kati na swire soki tolie tokotaki swire tozwaki mateya nyonso esengelaki mpona biso donc ezala mwana ya 10 ans akokota bona paroise mpe atemi eli kolobi ete biso nyonso na soire tozwaki molimo ya nzambe papa apesaki moko na moko na moko na moko na moko likambo na ye donc apesaki molimo na ye na mwana moko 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 biso oyoso tozwaki yango ayebisi nsima nango alobi ale bokende bokende obeta clairon mais alobaki na biso tekeele kokotikala bino baoyo bokende boye bino baoyo bosala bobanda bosambisana alobi bomo te pamba te mokanza nzambe mpe elobi ne juge point tosambisana te totika ye moko asambisa pamba te ayebi ndenge nini ya kosambisa moto na moto selo ye akeyi kobombama mais na koya epa botikali bozala na bolingo bozala bana mibeko bozala bana misala bozala bino nyonso esika moko likoke moko bokabwana te ezala nani aye ezala lion ezala nkoya ye bovanda kaka na kati ya lopango na ngai ya bule natikeli bino pamba te bino nyonso boza ya ngai boza ya ngai ngai kolo na bino bovanda kaka wana lopango na bino na lopango natikeli bino bokabwana te titango ngana koya biso topala ngai sikoyo ligne de conduite oyo bapesaki biso tobungi yango na kati ya gps na biso tozorespecte te au lieu torespecte te gps elobi na biso tokende droite mie gauche biso so balobi na biso zwa gauche tozwi droite so balobi tozwa droite tozwi gauche au lieu tokoma dans 30 minutes tobandi na biso kotourne poni tozorespecte te gps elobi sala demi-tour ozwa gauche biso kuna tozwi droite tosali demi-tour mwaye tozwa kaka kotourne kotourne mwaye tokoma
et si quand nous autres aimés, exactement nous autres ça, nous autres respecter tes. On combat la guerre pour ya, na pensi na bino, mettez mon camp à banquer na ngaioka, bino poto si na miso na ngaiye kambi bine pa banquer mi, bobo moli amoni mobo komi kosale la na bonzoto.